ote na famille na lobby pe na répéter toyebi yo Charlène wana général ndako moko na harmonie ya mibale o aye officiel la famille harmonie alikango a Chibangu te harmonie aza mwasi o Chibangu apeseli mbongo la famille na ye ngai mujinga Chibangu tanya ne koyebisa bino alikango na ye te aza mwasi oyo apeseli mbongo na famille na ye po abota na ye ndenge baboti wana toza biso nyonso pe basi soki baprometaki eloko te soki balobelaki je t'aime te alingaki akanga zemi wana te alingaki azanga mbongo pe akolongola zemi te mama Charlène ba video na nga na salaka ya ba jeton ezalaka ya yo te nga pena na bambanda na ngai te yo kasi yo moko ka ndoza na bambanda nanga naza na bambanda na ngai na ko s'exprimer ndenge na lingi tika okopelisa ba live okofuta ba page polémique ngatanya okobangisa ngate ma Charlène ou bien leki na amida akobangisa ngai te moi sinon so bafinga ka ndumbati mais soki tokati bilamba biso nyonso toza ndenge moko meme na mwalo abotami to ndenge moko so tokati bilamba siko ba mo wana ngai sala ngani shoni fwati ba audio ba enregistrement ya ba harcèlement na yozo harcelenga o menacenga na koyokisaka yango jour mobile na kozala libanda zala ta reconnaissante Maman Charlène zala reconnaissante lelo même pasteur qui tambalango au solo la na été ti ba panza na église ekufa likolo na yoti moi ça kenda gauche mobile kenda droite pona nino pelisa live te nga okowanga nanga na famille yebisanga bimiselanga acte de naissance oya mwana na yo Christian Mori oya kina na libala alati komba Chibangu ti bono explica kango mokilité est-ce que za mwana ya liboso saza mwana oyo yaki na iti lokola nga pene na koti libala nanga na livre d'or na ngai to saindeni na maternité na ya mwana na liboso Christian Mori to zalaka melelo aza Christian Mori Chibangu no botie komba Chibangu na suka no parce que balobaka soko lingi soso linga maki na epe basi ebelo la tsaka Chibangu na réseaux sociaux biso to ebi bango te tikande lokuta mama Charlène kolela na yo wana ya lokuta ya sambla wana tika yango esopaka yo makasi mais yebake nyonso efuta makana se ya mokili yao zala ta reconnaissante na kime o Chibangu apesi yo mais ozata na bitumba moko yo sali na vie ya Chibangu te pona nga au contraire noki koloba arrivé na yo na vie ya Chibangu akoma na ba problème ebele oza exemple ya moi citer ba maman général combien baza ba finga magana ba réseaux sociaux aussi on ba futi ba page polémique combien de grandes dames na ba kombo minene kuto ezo peser ba finga magana ba réseaux sociaux awa peu importe démocratie ezali aussi on ba leki na ba panel aussi on ba yeko finga ba belle sœur na bango belle sœur pe ako finga ndenga yoyo ya mutu sonné oyo moko yebi ah ma Charlène boni subo eko ata 1 million de personnes contre moi na kozala toujours tanya Chibangu leki ya général Chibangu ngana lingi nde hypocrisie ozo sala te mama Charlène
avant futa bato bambongo bapelisa ba live yebisa bango mbanda nanga ya boti harmonie na yebi ye mobali nanga bali ye na famille na ye po yebi yango zemi harmonie koleli wapi na mbujima ite akendaki Canada kobota po mwana na azala canadienne mais oyebi yango ti ko sala sambla po nani ngande na bengisaki harmonie na Kishasa mobali naenda bengisaki soki yo lobi mobali no alingi okita Kishasa te etali ngai te makambo libala na yo etali ngai te makambo ezo intéressant ngai za ya na ngai sili na postaki pe nkoni te na postaki likangu te na poste mwasi ya grand frère na ngai ope famille mobimba yebi boni bolingo kosaliri bato boy ye pesa za mwasi lokola yo apart ke aboyi okokolisele mwana na ye te akokolisa mwana na ye na kwe na ye na mobali na ye yo po ozokolisa baoya yo na kwe na yo na mobali na yo olingi mutu awanga na makila na makasi pona nini olingi kaka bandi makabana no na ba réseaux sociaux pona nini omomaki bana mususu bazali bana 30 obo pakulaka chibango azana bana 30 te azana babana na biso pe bazana kati kuna na kati kuna ba 30 wana bana ya baya na biso pe bazana kati ya ba biso to kenda ba mabale kufa ya yazo sunga Charlene na kolinga pe oleka oya kopesa nombre ya bana ya mobali no oyo yebi po yebi yango na ba oya yo pe oya obakisa ya famille na yo po toko kisa 30 wana yo po yana ya yo bakisa ti ya bandeko na yo sibaza ebele wana oyo osali nanu privilège soko lingaki pe mobali emina merdi sibaza wana ozela nini komatisa bango na poto yo mama ya motema malamu obatelaka bana mobali tosengi banyesi te matisa makila ya mobali na yo me ya bandeko no kombie baza kuna omoni na famille mutu atuna yo outaki poto awa oye na bana na yo na décembre omonaki division osalaki olakisaka toujours baoyo yo baza spécial oyo kutaki na ndako ba spécialité ya yo zo mikosa bango nyonso bana komba chibango pe mutu akopekisanga aza te ka ndenge bolobaki nakoyamba mutu te ya Chantal ya Eugénie ya Titi ya mami botika kobenga nga naza na live kwa alingi kobenga nga benga nga après na oyamba mutu te pe na koyoka mutu te mama Charlene tika hypocrisie mutu abengani yo na ndako na yo azate mutu abengani yo na libala na yo azate et en aucun jour harmonie okozwa téléphone abenga ndenge ozobenga benga na ba numéro ebele so sololaka na mama ya merdi osololaka na mama ya Glody hypocrisie ya nini ozosala yebisa bango na libala na yo soza na bana mibale ya mobali okutaki na bango ya mwasi na ya mobali no wa mama ya division mais na miso bato olakisa mama malamu yo za exemplaire ba mama yo ngako tunakanisaki tango matisi mwana ya mama leki
mataki na poto pa ya kokengela bana et puis na poto kuno zana mwana minere te oyo ko empêcher yo oyo ko vanda libala no na Congo te mobali no asalaka na Congo te ba crise ani nozo sala mobali na asalaka na Congo mobali na za soda ya République ngai tanya mushenga chibango na bomi libala no te pe libala no za okufa te tu es en couple oza na kati ya libala na yo bakle ya bandako na oza nango yanga nini na kati na bomengo na yanga nini na kati na libala na yanga nini na kati soki na yaga na ndako aya na ngai kotala mwasi na ina bana na yaga pe kosenga te soki pe kosenga na senga yo te mama Charlène na senga yo te pe la kotikala kosenga yo te oyebi pe bien na vivraka na ndenge na nga na bien et puis deyebi si muleki no Amida na pesi défi jour a ofuta tanda kwa $1000 aya kofinga nga soki eza na ndumba bula ya salite ndeleki no Amida Amida oza na eloko kokofinga nga te kobanda ata na mwana na ngai nga na australienne de père muluba de mère sans tache na kombo ya livre d'or mwana oyo bakosalela publicité yo oza na mwana okosalela ta publicité en passant nga aboti mwana mwasi yano aboti bana basi puberté eza passage ya mwana nyonso ya mwasi nyonso na se ya mokili esalaka nga shoni fois te mwana na nga alekaki na étape ya puberté comme bana nyonso lelo aza calme pe aza mwasi bakobala ye na kovanda na ye libela te bakobalaka ye akokendaka pe kobota akosala pe ya ye foyer Amida eya na bula ndumba ya bon marché acheta lokola yo aza te Amida yo soza kotelema na bon marché na bare acheta osala kindumba na bangola otikala kozwa ta mobali avandisa yo te Amida likolo nango oye kobota pede ya munene yanga so kofingi ndumba za mwasi mwana nanga so kofingi ndumba mwasi akofinika kaka kosala role ya kibo mwasi soko otali mwana na yo azalaka na sensini ya bana normal yo Amida yo baaudio nyonso wana ozofingela nga nakomatisa ngo awa te na obimisa ngo mokolo yaya kobima epuis kala mingi te yaya azobima kala mingi te yaya azobima baakization nyonso ya lukuta bakoselaki ye justice ya Nzambe ebimisa ngo polele kala ndenge na bambelaka bino ye général Chibangu ne jamais trahir boza mitu na bino esalaka te moto akendeka kotrahir ndeko na ye bosala yango ndeni epuis ndeko nini ya biso baluba nzungu eza na maboko na biso tosopa yango tosimba yango lokola mark toprotege yango lokola mark tokolinga te kweya te Amida okoluka nga mingi na ya tobunda nobunda na ote bebe nana nzoto okutia manzaka te nana nzoto okutia manzaka te nana nzoto okoya kotikela nga bakilo na yo te mwasi atikala kozala ta na mobali okipe te otambola lelo grâce ya ya na yo na libala na Chibangu ozwi occasion ya kokanga foto na Tour Eiffel mais nsima na ngai ti nga nakanga ngo na tongo Amida nga poto etikala nga défi eza États-Unis pe je te promets kala mingi te nonyata yango rêve na nga ya suka
eza okende komona maison place ya loboko esalaka bolokola Lumumba. Ok, pe kala mingi te na okende yango na silisa defi nanga rêve nanga. Amida tiana mutu na yo o mata poto sima nanga ngala mwasa mundele ya tongo et puis mundele ya tiana na te ya pata punya te australien esika nzambe asukisa mokili po après Australie eza désert tosali nde nini Amida? Na bana ya Chibango baza na Kishasa. Charlène somatisi mwana nona poto Christian samati poto ekomi le lokola nzela ya toilette siko baoyo ya mobali oyo baza na ndako na otika na Kishasa awa omema bango ata vacances apo yo komi benga mama na bokolaka bana mobali na ngai bokolaka bango yo bokolaka bango bana affection ya mama bana wana ovandaka na bango bana affection ya mama na moment okutu baza na absence ya papa na bango baza infecté makasi mama azate papa azate pe oza mama moko ovandaka pe na ndako te ma Charlène ozane lo ofinga ngati libala no ndako za okangama ti tangelanga depuis obwaka ngunda oyana Kishasa osala inane na mono ka ndenge mwasa zalaka na ndako na mobali apako na monaka yona ngala assistant na ya na ndako na Kisangani na ndako na bino ya Lemba na Luchacha bata muke wana avaba makambo na bango ya wana bovandaka mwata muke na ndako bolali bolamuki mwasi na mobali yo mama Charlène okoloba vanda penza na mobali no vanda baretombe nyonso ezokoma oyo spona yo mokochi siko lingo latisa bato salite pona nini nga ko ridiculiser ya nanga te makambo pe ya ko ridiculiser ya na biloko yo monter eza te yo moko moto monter nga na sans frate ya ko pesa page polémique po balobelanga makambo na nango te mbongo nanga eza ya avenir ya mwana nanga ya livre d'or zala ta reconnaissante na yaki ata ko assister na matanga ya no oke ko la lisanga na ba sale condition ma Charlène ko pousser nga te na matanga lambio oyo ki madame ba obenga to lala ki na ba condition nini kuna na ke ko lala makolo likolo congélateur mutu na porte à toilette na makolo nanga ya mabende oyo nokoka kofukama na ba toilette oyo ya ba tirki ya ba coup direct te ola isanga na condition nini pa na bino na matanga mais natala ki nyonso wana te na lobi eza famille okota déjà na famille na biso na matanga ya na yo lambio naliaki na sani nini mama Charlène o Amida zo fongolela nga masoko na ye aloba na ngai villageoise ya mwasi musenji mwasi o lisoko transpiraka lokola mwasi ya régler na balabala Amida yo za mwasi ofinga ngai yo Amida yo osala kindumba na Angola, osala kindumba na Turquie, osala kindumba na Chine, osala kindumba na Dubai, osala kindumba na Maroc, otika kobimisa ta mobali te. Tiozo koma paka na balabala. Moi Tanya Mujinga Chibango, je suis né le 29 décembre 1987. OK. Charlène tango yaki kotia trouble na libala ya okutanga na age nini yo Charlène yako expliquer aho po ba photo nyonso ezali na ko choquer yo Charlène okolapa nga la vie no mobimba mais na kotika la kasi toujours ndeko ya Chibango. OK
Oanga nanga te. Na ba yebi biso depuis. Toyebani. Na kukoloba kutu yonde mupaya. Kande ba kinoise boyaka botingami yo tingama penza. Siko lelo ekomi na turu na yo yaya. Olongolo bani. Bako finga harmonie asali sinzoto problème te eza série eza lelo ozangi pe mbongo te. Soki ba finga ke ko telisa minu yo soza na poto kunesika biloko nyonso ezali telisa pe ayo minu na lobi Amida ko latelanga buchu te ya ko présenter nga taille na normal ko latelanga buchu te Amida ya ko finga nga ya kotelema kokomelanga pe na WhatsApp te keba Amida keba ezala mbala liboso na mbala suka na muninga na oti me na aka belle sœur ya moya ya na yo na lota ta koyeba yo Amida yo wa produit nini wa collagène ya kombo nini yo Amida yo na ya na za star ya nini ya publicité ya bande hygiénique Machallah nga na yeba ozo sala publicité ya bande hygiénique théâtre nini yo sala lokola ya Hollywood théâtre nini yo sala lokola ta ezwa succès lokola ya Sila Bisalu na ya nani oyo Ixil Peshanga osali matanga munene na réseaux sociaux ya camarade na akufaki ya ba théâtre bina salite bosala kawe mbongo wana osali saki matanga la chose osali matanga la poto solonga ko futa ta ba avocat ba samela yaya yo ze exemplaire ma Charlene yo yo bikaka ko pundela mobali na réseaux sociaux bitumba ya liboso biso soto bundaki angoti nga kutu na sala na prison na demiap mwana nanga na 8 ans Machalene keba ozalaki wapi baya Eugénie baya Titi baya Chantal baya Mami baya Jeanne chaque jour ko kena kotala nga na demiap à peine ko utaka poto na mwana nanga kitana notomona nde batalo ko silo na nzela ya ndolo kuna na mabele ya zelo eza kuna yeli ka kolela mobali obundela ka mobali na bimana na pasi nini yo ya na vie tibango kuta déjà za major okuta caporal okuta pe major na fonction na ba pete déjà la mapeka na ye pasi nini oloba uta na tibango aza soda soki ake français normal a soda salé la formation a signé porter serment lango tango ya zaka na nani na formation na Israël yo zalaka wapi tango ya yake na ba formation na ba Russie na ba koto kola ozalaka wapi yo Charlene yo okuta chibango na pasité okuta chibango aza déjà homme d'état salarié soda Petit bangu na vine mobimba azaka soda ya front azaka soda ya ville te azaka soda moko chaque jour bakendaka obunda babitumba na zamba chibangu azaka guerrier moi sikuto asibika makambo wana eza mami bongo mama ya Glody yo kuti chibangu na bomengo botika kofinga bato na ebisu avo finga ngai lisusu kendo bongisa matete na ndako ya leta bokola na kati Amida yaga na no yokanga bia ngoko uta poto libala na ngai kufina mundele na vanda na belle vie na GB na appartement ya $4000 par mois kombo na ngai za kuna signature na ngai za kuna Amida natikala ovanda ta na ndako ya $100 ete ya bikoko yo ovandaka Amida nga natikala kolia mafuni ya dendo te na kwanga nga naliaka na mbeli na fourchette na salle à manger na melaka mai na verre ya cristal naliaka na sahani ya Ikea jusqu'au point de compter si tu viens dans ma maison mwasi ya dendo na kwanga na matungulu na pilipili yo Amida yo keba
kouta na dendo na kwanga komata na steak ekozwa bino temps ekozwa bino temps et puis na bala mundele ya pauvreté kota na internet beta Tiger Mining ya Monsieur Yann Scott Maxwell keba na mwana wana mona kawana testament na eza lourd o papa na ya kotika pese komama déjà yoka eza pamba na pese komba livre d'or kizengi yo nyama munoko solo mwasi transpiraka olati bilamba o transpirer osali bo transpirer kana bimisolo photo na Brazzaville tango yaka koyamba ya na Brazzaville bozaki loger na Radisson Blue osali sali kindumba na Brazzaville olembi nga mobali o naza na ye a mobali o nazaki na ye depuis kala zaki ko soutenir nga depuis na Kinshasa nga la konta mibali te nga la lalama lokola yo te amida pandumba salite ti mukolo na komona na copain lelo ko momata poto te lelo ko mina passe pas ono na Schengen na ajinini amida yo kozwa Schengen na ajinini baby so nga na kenda poto na vandi na foyer nga kenda poto ya mwasi ya mundele na kati ya ndako ya libala bafutelaka nga bafacture nyonso na lamukaka ya madame et jusqu'au point de contraire na madame yo amida yo ikizengi yo ata ba madame ofingi nga na memelaka bango saki bana niveau na yo ubie yo na ebite ata na koki kotia na place nini wazoba na mutu na yo tala yo na yaya na bosilama Mama Charlene yako yokanga page polémique Harmonie a likangu ya chibangu te a chiza ya chibangu te a mwasi na ye o ba peseli mbongo moko se poser question te atikaka Canada ya kita Kinshasa alandi mobali na ye. La polygamie existe. Toza baluba la kotime na biso lobi akoki ko bala ata basi 10 officiel ata 100 selon makasi na yemoko a mobali. Et puis aya beta libanda te bakose la kai bana te babimaka photocopie mobimba pe awanga na kabana te en passant Charlene ya Harmonie okukolisa te ya Harmonie okukolisa te bébé. Et puis koboko la bana mobile eza synonyme ya ko garder libala te baza bana na yo za obligé oza mwasi andako baza bana na yo oboya te oza na choix te oza obligé kondima bango kaka na volonté na yo te baza bana mobali. Ba ovandisa nga na malilia ya climatiser na ba live na bino moko ya pata punya na zanga pongi na zala ko s'occuper na mobali na ngai likolo ya buzoba. Oko zo exemple baninga na yote ba madame yo za madame penza Charlene a madame te ki madame ba parolo na makasi wana e mérité na yote pour madame se comportera lokola yote na ko s'adresser na ba page polémique ata mon côté na batunyo so wana ba inconnu wana ba individu wana ona yebi bangote na ko s'adresser na yo moko direct belle sœur nanga po yo moto pelisi makamunyo so ba photo wana Harmonie depuis na publié ki yango combien de mois po ya ko bimisango lelo na voyage na ya mi baleo
ya Maria ya mami oyebi makamba ba réseaux sociaux te tika komata na ba panel ya buzoba o Charlène azo monter oyo théâtre de chez nous tozo sala oyo ngana Charlène toyebi yango yo bino boyebi yango te ya za muto ba théâtre ngana za muto ba humour o mate ngana eto ndenge moko bokota makambo wana te ya mami kobanga pe Charlène te a belle sœur yo zalaka na Canada kuna na harmonie o visita kaye tant que belle sœur o mona mwana kutokokani no makasi ya mami mwana kokani no makasi ti wana pe koboya bobangela Charlène nini o a diamant te, a cuivre te, a castérite te, a mercure te, a moi c'est le col à biso. Mais à moi c'est un grand frère. C'est tout. Charlène, on banque ça mutute na famille. So ba to mususu ba banga kayo, ngana bangi yote. Wa belle sœur nanga, moi c'est aya nanga. E ko changer te. Oza yango. Ko banda lelo ti lobi oza yango. Bana bazali. Ba obenga kaka tata. Bana ngo mode obenga na français algo somo tata laisse na kotika te. Commencez par votre maman. Faut dire à votre maman laisse tata tranquille. Dis à votre maman tata n'est pas ta rivale. Maman arrête ce que tu es en train de faire avec notre tata. Ouais sa maman na bino. Amida yo zebisangana na ndako kuna tangu na yaki nga ko sala ngani mangungu ya théâtre bo sala kana yana amida yo moni penso za mwasi oko simba ngatanya na nzoto na tikio oyebi nga sango na ngate papa solo mâchoire yo amida yo keba na biso toyoka ba masasi Otelema. Depuis pour bandaki compromettre là, lobby na bimili boso apporter andolo na 15h, Nicolas Kozela ki jingi zoba yo. Amida yo, ozala ki wapi? Yo kanisi désordre sala ki na chanteuse on osala ngonanga. Na lukaka yango kutu makasi amida. Ba filma yo. Obeta mayo. Imbécile no nyama. Ozo fungola munoko bosete bana kotindela nga ba 1 million de audio boko changer ba numéro ko benga ngai na ko bloquer mutute soki na yambi appel na yo na enregistrer soki na yambi appel ya mama Charlène na enregistrer o na koyokisa yaya Osoya na Congo on dirait babengani yo on dirait mama zala libre utabengana na Congo azate mukande ozo batela ya poto wana zala na patience okozwango bayebi okitaka na Brazzaville ye na Kinshasa no oko kitana njili na aéroport ya njili te mukande yango zo luka ya nini défi yango rêve na oso clôturer yango komi déjà poto au théâtre commission te mais tu bango commission zala ta reconnaissance ole osonga ta olambela gata fufu o masaka ya tanzoto ozaka ka tambola ngena bi miselo concert a fali ma Charlène ngena bi miselo ango na sala ngo photo en carton na memelango ya na prison kuna place azali mobali na prison ke na concert a fali ko sala nini apozo fuka maliboso nzambe yo sambela nzambe asolo mama Charlène nzambe ni yo sambela osambela nzambe atinda obo malibala mami bongo na chibango lelo komo salo pasi po harmonia abimi na kati boni sulu kutabu
Yo na parcours na yo vie maman Charlène obima na mobali abatute na passé na yo yo za se oh olo batele si kozoli ya moi fufu olo batele si ka matisi yo lelo avion comme le lokola voiture mais ozaka na kati ya babuzoba tout le temps na époque ya sinaki avion nini omataka ntango oza kosala batéâtre super ya lolenge nini olata ntango oza kosala théâtre ma Charlène bijou ya prix nini ya grame nini olataka ntango ozali kosala théâtre bimiselanga yango awa zala reconnaissante ko oh yo yebi teke nga na libala mundele nalia carotte na tongo nalia salade na tongo nalala na ndako ya climatiseur na tongo ata epa na biso peu importe azalaki mwana soda toyebaka kolia na sani toyebaka kolia likolo ya mesa nga aza moluba ya villageoise te keba epuis baluba bazalaka ba villageoise te eza province na biso tozalaka ba villageoise te à part ke tozalaka na amour vrai amour sincère ata namoni ndeko na nga azoteka mema matalala ha moluba andeko na nga na koconsidere ye tozalaka na loyauté na sincérité na amour vrai amour sans trahison de biso baluba ok ata bofingi biso ndenge nini muto akochange biso baluba te siloga wana toyebi yango lungwa kuna yo muluba yo lelo nde kosala biso pasi mais nga muluba ya villageoise te ma Charlène nga la muluba auta na pasi te oya pe na via ya nanga okuta biso na pasi te famille mobimba okoki koleka awa kopesa biso défi te na bande kwa chibangu nyonso ya basi locataire azate muto asufra azate muto asala kindumba azate lokola leki no amida azate nga kutu nazaka de vierge à l'âge de 19 ans na mobali nanga mundele abalanga na famille ya chibangu muto apasi azate lokola oyo tokuti yo nango ma Charlène ma Charlène yako yebisanga mobali wa matiselaka yo Christian yo avion yako yebisanga ya lakisanga mobali atangisela mwana okota na libala chibangu na université ou bien na école ya cher ba école ya matete mboni suboyo ko silama mama Charlène silama mama Charlène amida silama tande ki musenji na bino emonani na poisa boza na kati ya villa mais on dirait boza na kati ya villa te kitala no modifie atanda kuti na kilelo na ba villa ya lelo piscine wana otongaki kuna na lupango yango wana ya kibustari na yo kombo no ekoma kopikwama karo ya ba piscine ekomi kopikwama yokanisi ndako papa na mama bazate ezalaka ndeni babo mengo na ba immeuble na yo osi omona famille ya chibango yeko telemela yo ngana buzoba na yo kotianga te ma Charlène et puis c'est la première et la dernière fois okoyoka esuvoa nanga na publié belle sœur nanga te oyo aza officiel famille mobimba yebi mpona kobanga yo nani oro cuivre cobalt diamant casterite mais émeraude wa produit nini yo tango na publié ki ya liboso so obenganga na téléphone napesa o réponse ba message nyonso okomelanga na capture yango nazala nango te soki na itali yango awa ekonore yo boni boyeko
Au salon, wa musantu moko boye. Santu moko boye. Te na komatisa. Mutute na koyamba mutute na komatisa na komatisa mutute. Epoza zoba na ba commentaire na kotanga te na jamais na tikala pe ko sala inceste te noko bimana ya nanga te boza bazoba siko tango bozolo bana ambanda Charlène bo bambinga 4 lettres inga 4 lettres ye pas ya ngi mituna bino esala te moi c'est moi c'est moi 4 lettres ngai tabato kuna komatisa ba live bobenga ki bokende kobenga iti bokende obenga na koyamba mutu te na avec tout le respect que je vous dois dans la famille bolimbisa ngai na ebisaki bino bobenga Charlène bopekisa ye bopekisaki ye te natikelaki etan na ye na bapage polémique na ye natikelaki etan na ye oyo na ye koloba nde ya liboso na ya suka na balive na bino na komata te yo kutu Charlène soko wangani ngai osala ngani kande ngoza na wangani nga eko changer ngani. Oh. Yebisaka batu vérité tika hypocrisie oza majeur mobile no aza majeur bo ba responsable ya ba acte nyonso bozo sala botika kopotanga buzoba na mbanda na yo te ma Charlène pe na kozalaka mbanda na yo te okoza mbanda na yo te et puis kolandelaka ngai ba video na nga na salaka te na bakelo jeto na ideni tosangisi nini toweli nini omo si aya nanga naoza na zuwa na opona nini bopoto buzoba otika kaka ozo continuer kaka kotinda bato bopoto buzoba ozo continuer kaka kotinda bato siko place tokomi ede yo na nini ede yo na nini bayebiso babetelaka mobali solo ya mbanda oyebi te ofulaka ye yo moko ozofula harmonie et je ne crois pas que moi si on a monaki wana akoki ko se rabaisser na niveau na yo atinda bato na réseaux sociaux ba ko répondre je ne crois pas canadienne wana moi je passeport à rouge wana et en tout cas nayebi te vraiment yango na lobaka ezalaka na ba madame na ba madame so omoni madame akomi komata na panel aisu madame te akoma madame siko yo omitie na raya ba madame penza madame Charlène okititi na ba niveau na biso oyo ma Charlène a regretté olinga ko suka lango kandengo benga kinga na répondaki pe yo te na efasaki pe ba photo ango na page na nga te o comprenaki te ke naboyaki te nga na vi na ngai na mandiaka te na sengaka te nayebi kosala mombongo et puis papa ya livre d'or chaque fin du mois monsieur Yann Scott Maxwell atindelaka biso mbongo te nakoya komandia nini na moteki ya masanga delix bouteille moko ya champagne oyo natekaka soki nateki 10
et foutela nga loyer. OK? Ma Charlène, nous avons colombo te la tikala koya liboso na ko senga mbongo ndako. Ayate. Pe na koya kate. Muto bobe ba appel na bino tango na ko se sentir na kata na oyo nyoso aza na besoin ya kobenga nga message na obloqué pe na WhatsApp na nga nata la place ba obenga nga botika ko benga nga na koyoka mutu te po tango Charlène afongoli munoko na ye kuna zotinda bato ba finga nga ba menacer nga obenga kiete bokende obenga ye na koyoka mutu te pe na bangi mutu te na solo la na moi c'est grand frère ou a se rabaisser na niveau basse. Nga mutu aliboma otindela nga bato babenga nga pona nini nga ndeko ya mobali te otinda bato babenga nga Chantal avec tout le respect aya na stongo awa toti ko solola nga na sengi lisusu zonga kaka o solola na mwasi ayaya tango Charlène akotika ba ya Chantal après live na koya na ndako yaya toko solola na oya na ndako na minute oya ya botika nga nanu na se décharger ya Charles Champagne. oui Ozawa. naza na ndako Ndako zawa. pona nini yaya pona nini Ndako meko mi secret pona mba na minute oyo nakopesa yo te me nazali na ndako naza kuto en pleine live ya Charles na minute oyo nakoyoka mutu te ma Charlène asali eloko moko esalaka te ye moko nde azoridikilize yaya te ya Charles nakoyoka oza a main libre naza na live bazoyoka yo ya Charles nakoyoka mutu te kata telefone benga Charlène ayebisa leki na ye Amida akanga masoko na ye atika kobenga nga na ba WhatsApp atika kofinga nga Amida andumba salite tokofinga na nga na ye Danya ko respecte nga suste ya Charles nakoyoka bazoyoka okuna ti na live nakoyoka na minute nakoyoka mutu te oza ndeko na nga eza soki te yo oza ndeko na nga yaya aza ndeko na nga bopekisa mwasi na bino ya Charles ndako pe malili mutu aliboma okomi kotinda bafamille babenganga menga na famille te bolokotanga na nzela
mais yango wana na ebisio tant que maman Charlène ozo loba ozo futa ba page polémique tant que ozo poussenga pe na flasho kamuke nana lobiti mais sala kimbanda na mbanda na yo en passant harmonie a likangu te a chiza te ba peseli epe mbongo soki bobenga kanga lupango lokolo basalela yo kanga lupango soki nde yango pe basala ki kuna na ebite mais a likangu te po avanda pe na zemi lelo mwana za na kombo mobali na yo siko boko balusa mwana na kombo mwana ngo yo moko yepe kolakisa ye na mama na réseaux sociaux yo moko yo ko présenter mbanda na yo mbanda no ya officiel ya ba makango tindaka bato babeta beta baswanisa te osiko aza ya officiel ye bango na mutu na yo oza na mbanda officiel batindele biso mbongo mbongo Australie merci ba dadi merci compte nanga signalé lelo le premier ok Australie solo li bébé papa a livre d'or azokanisa biso aokanisa mwasi na ya liboma il faut mbongo futa ndako mwana na ya lala na kimeya il faut mbongo akufuta classe ya mwana na ye aza na kimeya kuna soki ekangi nde na sili ngai na souffrir mais tant que kuna ekangi te Australie ekangi te naza nano s'il vous plaît likolo nango pe quelque part na la chisa de quelqu'un de très bonne qualité Amida mwasi alibabe ozanga ta copain nga ba TikTok na nga oyo ata ofuti yango ba bloquer efuta nga ta 100 fois te ata bo signaler yango mais le message est bien passé c'est tout. Amida na ebite soko zolemba koluka ngai depo tindelaki nga ba message ozokoma na kobeta yo na kolakisa yo na kosala boye soko za